Bonjour la famille, ce que vous voyez ici, oh, sacrilège, sacrilège, ebandaki na San City, ma mundele a abandonné poste na ye, oyo mission impossible, bolobaka, botala mama a dit Didi Stone, mais il paraîtrait Yo, akanisa ki na bare wana batu bazate o bako takleye. Ayeba kite tala bazako le munoko. O ma mundele. E bandaki na San City, ma mundele abandona place na ye. E bandaki na San City, mama metis asundo la poste na ye. Mission impossible. Adolphe Dominguez Mutoye Mbanzembuana na alerte G1 na nini intervention rapide. Banzembu ya bato a wenge. Ezako bimisa makambu ebele. Lobby na lakisa kibino preve a la pui na album kibusa pimpa. Ndenge. Wera yemba kofiolo mide na gode. Mama oyo azalaki muyibi. Selon ndenge tozo mona, il paraîtrait na ndenge na mona li film oyo, soki ezaye ya solo, donc ki moyibi na ye, infidelite na ye, nzoto na ye esenga kama kambu ebele, aza mama ya stabilite te kote mzoto wana, kote kuna, ye alinga kaba tuta tutakaka. Depuis libala, mama oyo aibaka, botali video, eza makambu alukutate, botali video, yango oyo botala lisusu. Mama mundele baza ko joje ye mbebo. Bota la mama mundele. Gasango pe. Lo azana bagi na loboko. Oyo aza mama. Femena aza marie. Tala. Mama alia ye wana bota le longi na ye. Elongi ya mama alia. Boba ndela lisusu. Bota la lisusu très bien. Akanisa ki bako kanga ye, te botala ye, talam elonya mama li ya, botali, garso botala na loboko bagi, garso nazana bagi, mutaza kulia mama ya Didi Stone munoko, na public, akanisa ki bako filme ye te, mebo moni video bango, bino moko, ezana mutaza na sekre na kwen, azako kanga bango, azwi video, Mutu angope aza na bagi. Sika elbo za koloba azi mutu. Azi mobali soki ya mbongo ebele na Kongo nde oyo. Mobali ya batu. Mwana mwasi ya tiki kibokonzi. Ya kilejandi. Atiki bokonzi. Ya stare lokola Kofi. Me akomi kolia mambanga na babwati denui. Bino bobo za kotinde langa mesaji. Leso nou. Edo nou vivant. Est-ce que oh ezaye na ebisa yo bino esika na zi boke na avis du public ye mutu a publier eloko yo ezaye makambu ya lelo eza na 4h d'état depuis ebimi na avis du public e mutu abimisi makambu oyo ngai te. Je vous dis, je vous avais dit na tieki loboko na nga a coupé mama ya mundele oyo aza mama ya pité. Bona ye kote kuna ezala kamukusa. Soki baza kwe bisabino ke mama oyo azako vwajina Kongo kaka pona eloko wana. Mama mobimba azako aveke bana oyo ozana bangona ndaku. Ozana bana ya pli de 18 ans. Sika Didi Stone oya tutaka munoko koloba. Aya ko esplike biso oyo mama na ye so mama na ye te. Soki Kofi Olomide legende, soki, na lobi soki, eza ya solo ki, kangaki ye na makambu ya buzoba, yango atuta kie mwa, apesa kie mwa sagesse na embebo. Seke je ne supporte pa, mengana zako tuna, soki mutu aza frustre, botala makambu zako sala kaka. Didi Stone boye, bobenga Didi Stone, aya ko explike biso, makambu oyo, eza koleka, na club e yindi il paraîtrait o eza makambo e paraîtrait o eza makambo ya logique mama alia mama mundele
tala ndenge o tala esika okiti tala elongi elongi na ye wana elongi baza kolia ye mbanga oyo ako ndima video oyo te akende na avidi public video yango eza kuna okende kotala yo moko parce que boko ya koloba naza kokosa eza ye te parce que biso bakongole soki ozwi likambo na telefone na yo ndo okoloba ke eza ye me oyo eza ye okolinga okondima na yo te me ya logike yango ye awa tozala tozwaki nzoto ya pasteur mukuna bato ebele bato nyonso na mutu aza komonaka eza mukuna parce que eza pasteur boza koloba eza ye te ezalaki ye oyo mpe telema ke boza kosoutenir na bino kaka aliya bokoya koloba mpe eza ye te pendant ke nalakisi bino foto video napesi bino mpe lien esika bokende kotala eloko oyo bokozwa sikele boza kofinga ke nani Didi Stone boye bobenga ye botuna ye soki sindi aza na kategori ya boye ava boyeba sindi azalaki wapi sika ava toyeba aliya toyebi deja deja azalaki kotriche azalaki neti deuxième bureau ya ma Godé do ya Koffi Olomide Koffi Olomide azalaki na mama Godé me Koffi aze kokende koyiba kobima na aliya donc aliya ayebaki ke Koffi Olomide azalaki marié sika na minute oyo ye deja toyebi ke abandaki koyiba depuis avant nanu Koffi a divorcé ma Godé me ye azalaki deja koyiba sika oyo toyebi ya sindile ke est-ce que vous avez une catégorie moko bola ki sabiso pe ba image sika sindi baza ba avant na ye avant aba abana ko sala makambu ya boye libanda mama aliya na age na yo na bana ozana bango na ndako umoni esika mama nitu wana soki nitu akomisi yo ye mutu abandaki kotindika tindika yo kotindika ye epana ye azana mobali ye yosika okomi kotelenga na yo moko libanda okomi kaka yo na malili okomi kaka soki omoni oyoki bien te okomi kokima na babare babare mpe bakomi kokanga yo bafoto tala esika oke komikitisa na bar donc okomi na niveau ya Karine Mokonzi mama aliya akomi na niveau ya Karine Mokonzi mama aliya akomi na niveau ya Bagrasi Mbizi bango tu baza kokuta na kabako baza kokuta kabango na babetise na babwati de nuit na babar biloko ya boye oza kosala soni lelo na ndimi pourquoi marifa aboya yo baboya yo parce que baze komona deja ke babetise oza komema na famille ya malongati babetise oyo omemi na famille ya bato eza babetise ezanga kutu ezanga titre ezanga niveau mama mobimba place ozalaki tala esika bato baza kokende kokuta yo esika bato baza kokende kokanga yo bafoto donc okomi mutu bato bakomi kovigile yo bafoto ya boye ebima ebele totikala kolakisa te me oyo sika ekomi video ekomi mpenza public nombre ya bato batali yango baza deja soki mngai bapartage plus de 130 partages na 4 heures d'état 130 partages donc eke musika je suis au moins la meilleure personne oyo na partage yango te me nasaleli yango ka video mais ce que eza na bato bapartage basaleli yango mpe video esika nini ozokoma ridicule yango oyo olongwe na maboko ya mutu lokola Koffi Olomide oke kosebaze na bavanta na babandi aza nanu na bagi ya mariage ya kimarie na loboko seke akozala na yo jamais aza na yo kaka pona nui moko aza mutu oyo kaka aye kosakana na yo place ozalaki baza kopesa yo valere me obandi kobima na mutu ayebi valere na yo te tala ndenge baza kolia mbanga na public tala potala loboko wana loboko eza na bagi na maboko garso wana aza marie garso wana tres marie me mama aliya akangami kaka tala aza na bapite mama oyo botala faso aza kokanga papa ya bato
azako kanga monsieur marié azako kanga muti ya bato aza marié botala elongi ali azako kufa azako sopa deja bakale se tondi mayi ongayi tala ye nde mama o azako loba ke ye akolakisa kufi yo kolakisa kufi tala botala botala elongi o ezayeti botala elongi bot azo seka koseka kutu andoko bazako liembanga a public ya bosani ke ba telefone eza ba telefone okanga foto tango supe di distore mutu aza kokanga ye foto tango mosusu eza pe di distore mutu aza kokanga ye foto po ye mutu aza ye akoma avokate ya ba betize biloko ya boye biloko ya boye biloko ya boye biloko ya boye angaye o eza naona mboka nini ah. Elongi penza mama ali nga nazo douté ti lelo mena sali video kaka est-ce que mama oyo komi konmisa na niveau wana sacrilège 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 mission impossible e bandaki na San City mama mundele abandonné place na ye e bandaki na San City mama metisi abandonné poste na ye kulutu jaki lunga batemwe na ngai Frida na ngai angai mama oyo otiki aventure na communauté ngamtu na bino Gilmas o eza mère ali ya ex Olomide biloko ya boye pena na tombeli kaka mama Sisi Cindy Lecœur Santa obongi na père oza na charisme oyebi ko Oyebi na maîtrise, oyebi ko contrôler tension na yo, température na yo. Tala mama ya boy, 51 ans, mais azako. na bare lisusu. Tala. Pite salie makasi. En tout cas, ngana ko sukela, bino moko bomoni. Na lakisi bino video parce que za na réseaux sociaux nga nazo sala ba analyse sur les réseaux sociaux yango tozo ko benga ngo chronique du net.